Tout le monde, je pense que tout le monde va bien. Moi aussi, je vais bien de ma part. C'est avec plaisir que je suis là, que je suis là, toujours je suis là, que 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 je suis là, la situation est là, que je socioculturel nyoso na zalaka wapona makambwana ba emission bele na zako sala na zako melanger bele parce que ba demande peza ebele yango na zako senga na bino batu boza ko supporter chaîne yoyo boza la toujours wana boza la toujours à l'attaque ba oyo baza ko se plan ba emission na zako ko inviter bino toujours bo partager ngo po bande ko na biso misusu bazwa ka pe ba nouvelles. Bo aimer ce bo sipe na video bo aimer bo like ko panza panze lo ko na like bo panza panze langa ngo pona e ba ki bozo sipe na ba émission so pe commentaire ezali en tout cas eza bienvenue bo sala ba commentaire na bino ndenge bolingi parce que na tanga ka ba commentaire wana pe yango pe e community guideline na ngai pona ko kende liboso ndenge bo ti ko finga ba diaspora mobimba presque en général pona likambo ba musicien ya ba politicien pe ba situation politique oza koleka na mboka na biso na yoki yango ba audio na bino ekomi ba message ba texto ba appel na zwaki en tout cas yesengela ki na sala mwa video pona kotia mise au point pe pona kopesa point de vue na nga pona makambo ya bato oyo baza kofinga ba diaspora pona makambo ya musique pe pona makambo ya mboka. Ce total ndenge makambo za ko kende na Congo, s'il faut dire la vérité, mboka na biso ça va mal, eza ko kende très mal, ezo kende vraiment na ndenge ya mabe. Surtout ba vidéo oyo eza ko leka na ba réseaux sociaux ko lakisa ndenge ba mama ba komo sukula na ba mai ya terrasse. Wana eza ko lakisa ke mboka na biso ezo kende na position ya mabe. Toza na fleuve wana, fleuve mboka oyo toni na ba mai na Afrique wana Congo za parmi ba lac et soki combien de lacs fleuve toza nango ba rivière kolobate mais ba to baza kozanga na mai régie des eaux eza inexistant mais bango wana na ba veste na ba cravate chaque jour na ba réunion boza komona na bango baza koleka na ba télévision ko pesa ba point de vue na bango ba robinet eza ya kokauka mais ba facture eza koyaka kaka Congo soki totali pe côté ba barrage toza na ba barrage ba barrage ebele a part inga chaque province za a peu près na ba barrage na bango me ba courant na biso électricité za kobima na Congo et ke na ba pays étranger biso ba kolo électricité toza kolala na molili courant yaka nango ba 3h du matin et ke 3h15 eza aventure o na uti ko vivre na Congo courant za ko ya 3h du matin ba 4h wonso ki courant eye ba to bandi ko repasser bilamba na butuana. Kurezo ke ne pe ba 4 ba 5h du matin courant et que maximum mais ça 2h de temps ya butu li sousou. Et puis to lobela ka musique ya tabino moko to zana makam sousou ya ko lobela pe awa ska ba komi ko finga ke ba ta diaspora baza ba jaloux po baza ko échouer na poto yango baza ko lingate ba musicien ba yaka po baza na likamba ko eloka ko pesa bango te na wana na lobby en tout cas bandeko na ngo boza na Congo Bokosi pe na bino batu boza ko soutenir ba musicien biso nyoso mais wana bokosa ki parce que batu baza ko leisa Congo lelo batu baza ko leisa Congo eza diaspora congolaise batu baza ko sala ete Congo ekoma Congo lelo batu ba respirer ata muke eza ba mbongo oyo eza ko kita na Congo pona ko salisa mais soki to komi ko continuer boye gouvernement baza ko prendre responsabilité na bangote yango eza ko tia mobulu kotoyo yango boye toye ko mona situation banani ya ba résistant ya ba combattant ya bato ebele vike Congo na biso pe toza ko mona bato oyo baza plus à l'aise na Congo eza bampaya mais bakolo mboka bakolo mabele baza plus menacé
bazana situation moko eza kitoko te, mais bato ya libanda bazana situation moko ya bien. Eza kaka ba Rwandais te, tozana ba Angolais baza wana baza bien, ba Nigériens baza bien, ba Zambiens baza bien, mais kaka biso ba Congolais nde tozana ba situation ya mabe. Eloko ngana na beta na parenthèse na makambo oyo eto lobaka toujours bandeko na biso ba Rwandais bato baza kosala makambo baza kokipe biso ata bino moko botala kaka makambo ngo na ndenge ya bien. Est-ce que pays de la Rwanda ko konini ko menace biso biso moko toyebi bien ke za mindele bato baza kosala makambo oyo au lieu biso to se focaliser ko ina ba Rwandais pour rien. Mie fo ba lobbying o eza kusalema libanda ya ba Kongole totika makambo ya ko akiza ka ba Rwanda to banda kusala attaque direct na ba Américain na ba ambassade na bango po bango soki ba capter message ba koyeba ete Kongo ba Kongo baza ko telema mais toza koleka sima ya Rwanda bango baza kumona ngo parce que eza ko attaquer bango directement te yango baza na bango bien. Ce so, bomoni pe na ndenge ya logique les lo soki tozomona ba taliba batu ya taliba wana batu soki ya Afghanistan bazoya na Congo ba refugie bazoya même bango na Congo ça que même gouvernement eloba eza sika faute eso ya ba Rwanda te wana sika ba Américain bango baza ko même batu wana na ko parce que ba bibie que gouvernement ya Congo ba koloba te baza na force te force nini ko ya koloba nanu na mboka ya Afrika ne ko ya kufungula munoko liboso ya ba Américain es bazate yango bango baza kusala makamu nenge balingi biso ba Congolais ya diaspora soki to telemi to bandi kosala nde attaque direct na ba ambassade ya Congo to ya ba Américain to bandi kosolola na bango direct yango tamuse ko mema quelque chose ya positif avec vie oyo ba Congolais baza nango surtout na Congo, ce n'est pas évident, puis ce n'est pas possible que Moutouaz ait la capacité de zalana na revenu moko boy quelconque parce que Batunius baza ko vivre sous le seuil de la pauvreté, moins de 1 dollar par jour. Si kamutu ya boy akose sauver ndenge nini na vie future, mutu ya boy akosomba ndako ndenge nini na future, mutu ya boy akofute la bana Minerval ndenge nini. Soki mtu azako simba 1 dollar par jour te sika akubanda kufuta batu me Kongo na bizo tozana ba problème yango sika mtu nyosa komi muibi pona ngai olia ko menacer ba musicien il faut ko menacer ande ba politiciens parce que ba député oyo bango nde baza ko mema désordre na Kongo ba député batu baza ko mema ba désordre puisque boza ko nommer bango ole ba kende kolobela banani population bazo kende kuna pona komi lobela pona ba salaire na bango député nini kutu na mboka poto kuzwa député za kuzwa ba 13000 dollars mais ce n'est pas possible sika na mboka oyo ezana kao pays oyo eza parmi ba pays pauvres du monde ba kende kopesa député 13000 dollars na ba jeep population baza komona ngoka ka boye boza kozela kaka Sule, nani, il faut leader moko boya opposition aya ko libérer bango ce qui ne se fera jamais soki population ba se prendre à main te makambo oyo ko kene nango e pa ite toko tika la ka koloba il faut population bango moko po mutu soki aza na nzala abanga ka eloko te mutu akomi population baza na eloko pe ya ko perdre te mais soki baza capable ya ko telema te c'est que il y a un problème. Plus de 10 à 15 ans, la population bazaka kaboye. S'il y a un problème, il y a ce qui ne va pas. Depuis que batu babanda ki ko spekile po na ba Rwanda basali boye, ba Burundi basali boye, ezo continue plus de 10 à 15 ans, c'est que wanande eza problème te. Problème eza kote mususu. Problème eza kote mususu. Problème eza musicien te. Problème eza ba politicien oyo baza ko décider, baza ko zwa charge ya ko soutenir ba paya. Bo baza kondima kokotisa ba Américain na ba système nyoso yango baza koloba toza infiltré tokozala infiltré te nenge nini biso ba Congolais nan toyebani pete Congolais ya est azolinga Congolais ya ouest te Congolais ya ouest alingi Congolais ya est te Congolais entre biso nan toza divisé bomoko ezate toza na ba confusion kaka mbutu na makambu nyoso et puis toza kolukisa libération. Libération ba peignos otoza kotala, oto yebi.
bazala kana na bomoko batika ka ba bêtise ba ventire wana pembeni ba yokani ba ba, ba se focaliser sur une seule chose tant que tokozala liberté tokozala na kimiate tokozala na, na tokozala kazi jamais na nini na esengo tant qu'il n'y a pas la paix il y aura pas la joie soki kozana kimia yango ko mema batu bakende ko nini basala basala na ba planning baba na ko code comment na ba vision vision congolaise ate parce que à tout moment ma ça c'est kubeta muta kozala na vision nenge ozala na planning nini parce que à tout moment ko ya ko kufa na yo mais sika soki bazana ba soki kimia ekoti e eloko toza ko luka soki kimia ekoti batu nyoso ba kozala na kimia bonere ko nini bonere kozala ba batu wana ko prospere po na vie future yango ko mema batu baba na ko kokanisa ndenge ya kosala ba investissement yango soki botali pe kote ya ekole bana bakomi ba devergonde misala ne baza mayele te ba corruption lekisi ba professeur baza donc baza impayé baza pe mayele te il faut kosala ba recyclage ya batu wana nyoso erba lobaka kutu Congo eza na plus de 80 millions ya population ressassement tikala jamais kosalema wana eza ba biloko moko baza ko spéculer nango mais na ndenge ya logique bato oyo bakufa ki ane passé est-ce que ba resasa ki bato basala basi bakufi depuis 4 à 5 ans ressassement esalemite ba biloko ya mike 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 wana boko kende koye ba nenge ni ke population eza autant boyebi combien de Burundais bazana Congo boyebi combien de Rwandais bazana Congo ba Angolais combien de bazana Congo ba Brazzaville ba Centrafricain ba Tuana nyoso ba Malien bazawana boyebi combien nombre na bango donc désordre des ana mboka na biso donc ba soki muto aye na mboka opesi mwa eloko okomi na okongole soki ozana mwa mbongo na yo okomi kongole après a pour preuve toza omona batulokola ba abeda chou azo konza ba mizise ba papa mibimba pona mbongo kaka yango er ba kombata baza ko silika er ba kombata baza ko tomboka parce que ba mizise d'une part baza ko comprendre makambute baza ko comprendre lokote mboka na biso toza donc toza envoûté na makambo ya corruption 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 mutu lokola abede aza ko pesa bino mbongo aza ko corrompre ma mentalité na bino et pa na bango makambo aza ko sala na Congo akoki jamais ko sala ngo che bango mais pa na biso tout est permis chinois azo aza ko sakana na Congo soki taliba aye asakani na Congo ndi aye asakani na Congo sika biso toko sakana na kana banani soki bat mutu nyoso aza ko nyata nyata biso aza ko tambola na mitu na biso sika biso mukoloni toko lamuka erba aza ko loba dressons nos fronts, longtemps courbés, mais si les lois courbés, et comme ils ont été courbés, yemba yemba nzembu mais ce qui est en pratique, ils ont été changés. Toko loba lelo, mutu na muta komi politisye libanda, mutu na muta komi kolobe la politique, pour se survi. Mais dans denge la logique, ce qui est lobby, bo kende ko libere mboka ba opnye, ce qui ko défendre, ba ko kende te. Et comme makamba kolobela libanda o yaza na posa penda ya solo ba vrai libérateur ba kote ba banga kama kambute et toza kolukisa kaka batu moko moko batu moko ba leader d'opinion ba loba kama kambu mukolo ba okanga bango bino ba kende ko défendre bango te wana nde sika défaut menga na za pre ke ba musicien na ba leader d'opinion ba loba kaneti ba nigérien ba sala ba loba ba lobaka po bami banani ba politisye ba zwa éveil patriotique mais sika bango pe ba yebi bien que esika baza eza mboka eza sous dictature eza pression ya dictature eza makasi na kati moye kutuba fungola munoko ezate par preuve to mona ki Koffi Olomide amekai ko fungola munoko pona makambu ya ba sénateur boyebi esika komisa kiye wana zaleka ka ba eloko amike mike to mona ki nani oyo le karma pa abimisa ki nzembo wa mama yemu to ebi biso nyoso sika emema kiye sika Congo na biso tozana ba probleme oyo ba probleme na biso tozana nu na systeme moko ya jadis tozana nu coincé na systeme dictatorial poto longwa na makambuana poto bima pena na makambuana il faut soulèvement populaire Congolais mutabandaki makamba soulèvement na ba 97 wana mobutu akeyi mais lelo bokomi wapi ba Congolais o bazalaki na tawana lelo baza wapi
tozo mwana ba makambo ezo ke ezana ba Mali ba soki kote nini ba Guinée makambo wana so mtu asakani ba deboulone ye meshe biso pourquoi to komi na niveau moko boy kutu kuna bazwaka ba mwa salaire me ba me contactement baza ko sala makambo wana meshe biso salaire ezate me kaka tolini masanga kaka masanga kaka na masanga ba bombe eko bakisama kongola bungisi memoire azo vivre auto du jour azo kipe politique était makamu nyoso bazako chela kaka banani oyo ba leader politique en même temps bangope ata soki tolo banano lala nanu lala ndoto ata na ndoto kanisa nanu yomoko politicien ni wana oboza komona penda ke akiko zala akiko lobela penda population politicien ni nazana wako lobela penda peuple azate bangonyo soki botali ba dériver na bango sika bauti eza bato bauti na ba famille ya pauvre ba ekoluka vi mutu nyoso ya azana puna na nini na ba députation bangonyo so majorité baza ba so de pauvre ba ekoluka vi na bango si lelo sika ba komi ko vendre biso ba illusion na ba réseaux sociaux soki aleki a lobby lobby a lobby a sepeli si biso toyokiye tobeti maboko me aza ko continuer na makambo na ye. Depute nini apekisa nanu makambo wa salari na bango. Depute nini wa lobela penya makambo wa mbongo na bango. Keno bakata mbongo weta laboye. Batika makambo wa salari na bango bakitisa. Poba mbongo wana ekende na bakote ya senyima. Ata depute moko wa salaboyete. Ti lelo mutazana ba. Se, Kongo na biso tozana ba probleme ebele. Tozana ba probleme ebele. Ifo penda Kongo echange poto koprane ke. Makambo zo kende bie. Mais sino bino batuboza kufinga ba diaspora po na makambo. Oyo itali mboka. Je vous dis que ba diaspora baza ko travaye très dur, très fort. Po Kongo e kende si ke zako kende. Ba diaspora baza ko travaye makasi. Po lelo bo mwana batu ebele baza ko survivre. Na mboka wana. Baza ko travaye très dur. Alo mtu akufinga ba diaspora kaka po na ko sepelisa ba musicien. Boza ko salerere mnene. Parce que er bazako bunda kotoyo batebele bazoko taka ba prison ezapo na loyengete c'est parce que bazako linga changement na Kongo na biso c'est parce que bazako mona désordre na Kongo na biso yango bazako bunda po Kongo wana échanger po batu baye ba ke Kongo il y a quelque chose qui ne va pas en tout cas bolimisa ezapo de vion ngaki na pesa bozo ngon esprit wana. En tout cas, c'est moi Gilmas. On est ensemble, en tout cas, à la prochaine. Bye.